Eza mpe mbala suka mpenza. Me Fifi Miel mpena wana charge na motu Diana esi akufi. Osenga pardon epa na asenga pardon epa Diana na Fifi, ba relation ezali so ndenge ezali kala te, donc seki baswanaki. Problème oyo bakobomelela Diana eza nini? Mpo Diana azali fille de chance, mwasi kitoko, alekaki bango nyonso na kitoko. Mpo bango bazalaki mabe, bazalaki mabe te, me baza mabe. Et puis Diana azalaki fille moko boye, mobali nyonso bana olinga ye. Nga mpe na Diana mpe naliwa te, nandimi te ke eza naturel. Net Kaleb aza na azwa, Kaleb azwa vie, parce que jalousie kaka toleke mbeka mpo esi azwa vie, biso tozwa te. Net Kaleb aza na azwa, Kaleb azwa vie, parce que jalousie kaka toleke mbeka mpo esi azwa vie, biso tozwa te. Donc ya Gabi, problème ya Gabi na Diana ezalaki en travers. Bon, nayebi te s'il y avait anguille sous roche, hein? Peut-être eloko moko ezalaki ke eza epelisa so ya Gabi, mais oyo ngai nayebi, ebandaki na mama Gaeta. Bonnes conditions télévisuelles à toutes et à tous, en vous qui nous suivez de partout à travers notre chaîne FESA TV RDC. Et un grand merci à vous parce que vous continuez toujours de vous abonner massivement dans notre chaîne. Cela nous fait énormément plaisir. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Moi, c'est votre Isaac Louchikou, toujours à la présentation. Et un grand merci comme ça à celle qu'on appelle Bella Dingang, à la patrona, et aussi au cordon Trésor Walukonka. Pourquoi pas dire aussi un grand merci aux personnes qui nous soutiennent, hein. Je vois comme ça Chiquito Bango Mofunuku à Paris, et aussi à Médé Mackenzie. Un grand merci à toi. Un grand merci aussi à Kaskito Neto Moto Pamba, Christian Dangui depuis l'Égypte, et aussi à Stevie Sombo, leader ya Maroc. Comme l'actualité nous oblige, en tout cas, biso nyonso toyebi que touti kobungisa bongo moko ya baartiste, ya baartiste comédien, et elle s'appelle comme ça Diane Makila. Donc c'est pourquoi nous allons faire cette petite analyse avec l'un de nôtres, c'est-à-dire que lui, il est fraîchement de quelque part et puis on profite de ses jours na Kin awa toza Zanaï. Je garde son nom, vous allez juste le découvrir ensemble. Nabi Sonyonso, bonjour. Bonjour ndeko na ngai. Voilà, il s'agit bien des pâtres Patrick Igor. Bonne santé. Na nanga bien quand nde babomi Diana, hein? Babomi, hein? Si babomi Diana, eza poison. Eza poison. Bon, motu na nayebi te, mais bato tout Diana aswaka na bango, moko na bango moto atieli poison. Na bato Diana aswaka na bango wana, est-ce que bakombo ya bato wana mpe oyebi nango te? Ah, bon, epa Diana nayebi te. MC oza mpe moto ya quartier, mais moto tout oyo baswaka na Diana, moko na bango moto abomi ye, mais komoni na koyeba nanu te. Sikoyo toyebi, tobanda yango kaka déjà mpo bandi na biso rane ebandeli ya na bato ya théâtre. Kasi totya nano na bato ya théâtre. Toyebi bato baswana na Diana ya théâtre, est ce que eza bango? Te, nayebi bango te. Te, nayebi bango te. Yo soki otanga na otangi na omenga. Nga na otanga kombo so eza oyo olobi oyo te, soki oyo oyo. Te, ngai na biso deyaki, nayebi te nani moto atielaki ye poison, na moto abomi ye. Mais soki otangi bakombo, bon, nayebi te na confirmation na côté wana te. Est-ce que tu entretenais de bonnes relations avec Diana l'artiste? Te, Diana to banosala te, mais naolingaka makambo na banosala théâtre et tout ça, surtout film oyo oyo markanga, affaire ya radio wana nde nalingai nango na banotala yango trop. Est-ce que bamambo mpe lobama lobama trop que il paraît Fifi Miel aza à la base ya ba AVC ya Diana? Diana, bon, Fifi Miel toyebi ke abanotambola mpe trop, abanotambola mpe trop, pardon, na Diana. Bon, soki aza à la base nango, Nzambe kaka moto ayebi, parce que soki Diana abandaki kose plaindre na komone nani, Fifi, seke eloko ezalaki mpo bango mpe batambolaki ensemble. Diana na Fifi mpena babanokende mpenza, bake emeli ezongi ma copine. Donc soki Diana abandaki kose plaindre na ye avant akufa, donc seke likambo ezalaki, mpo likambo mpe ezali likambo. Likambo yango ezali wana de patre yango nde vraiment bato baotala biso bana mposa bayeba vraiment likambo yango si réellement ezalaki nini. Bon, likambo ezali nango nini? Bon, biso nde mpe ndenge mpe nayoka, ndenge nayoka, Fifi Miel bakendaka na Diana na so na Matadi. Ndenge ezalaka ke bake na Matadi, ndenge ezalaka ke ah, master oyo jo na ngai, nde bafili nde batambolaka, oyo jo na ngai, jo na ngai. Après ndenge esalama mpe bongo, so bamosinzo so nini, mais likambo ezali bon wana mpe nakuta na détail mpena, mpo mwana nakuta na détail trop eza te, mpo nayebi source te. Mais tout nyonso nga nayebi ke Diana na Fifi ba relation ezali so ndenge ezali kala te, donc seki baswanaki. Ah. Mais qu'est-ce qui a fait que Diana ngo mpe kaka azala na mwa baproblème na bato nyonso ya théâtre soki Diana mpe bato boye? nyonso te, bato wana nyonso nde bana poma Diana. Eh, bango bana poma. Bosco na Gabi babulani? Na nani? Na Gabi na Gabriel. Basonaki, basonaki Gabi te, nayebi te, basonaki. Basona te? Te, nayebi te. Makambo internet natala yango te. Ngai nde batala, ngai natala mama internet te. Eh, natala te. Ata nde bawelelaka, awelelaka mwana ya Gabi, ya Gabi. Ah te, wana ezalaka ya Gabi ndenge adefanda ye mwana. Tokoloba bongo, mais joante ese akola na ye déjà, po afa ye alia mbuma, ye alia mbuma avant ke ya Gabi aya. Donc non, wana ça n'a rien à voir, wana ça n'a rien à voir. Wana ezali makambo mosusu, esi bayokana na bango, esi esilaki. Mais sikoyo nde babomi Diana. Ozotelemelaka na babomi Diana wana, problème oyo bakobomelela Diana eza nini? Mpo Diana azali fille de chance, mwasi kitoko, alekaki bango nyonso na kitoko, mpo bango bazalaki mabe, bazalaki mabe te, mais baza mabe. Et puis Diana azalaki fille moko boye, mobali nyonso bana olinga ye. Donc eza kaka jalousie, kaka jalousie kaka. Enta toleka mwa mai, tolia ye, tolia kute, mais toleke mbeka. Jalousie pena pena nga pena Diana pena liwa na te, nandimi te ke eza naturel, naturel te. Nde bato baloba euti mpe na maboka baartiste comédien, eza vraiment bon? Na maboko ya baartiste comédien te, mpo ekozango mpe comédien kutu te, mais mutu, mais ewuti mpe na maboko ya mutu, mpo bato nyonso bakóma mutu moko te. Ewuti na maboko ya mutu, mutu moko kaka nde mutu abomaka mutu moko. Ewuti na maboko ya mutu. Mais est-ce que kotala lundi, mardi tozalaki na morgue, comment est-ce que ya Gabi alaki koloba, c'est-à-dire elle parlait vraiment très mal, anoloba mabe concernant la mort ya Diana, par rapport ya eloko wana, yo okozwa yango nde? Bon, alobi mabe, mabe neti Elle a nini? Commencé à déconner, tu vois, koloba vraiment ngai soki bokebi mpe te na kosilika boyeboye. Eh, mais soki asiliki na ye, babi qui se sent piqué connaît l'affaire. Soki ye se asiliki ne te, ye Gabi se abelaka attention. Donc soki asiliki, akoyi mpe akokufa, bakoti na nani oyo babenga yango nini. Mais oui, kasi ti, eh, ya Gabi so osiliki na yo, bon, nayebi te, hein, babi qui sent piqué connaît l'affaire. Donc yango yango nga na banoloba, Isaac, hein, omoni na vie tozalaka bien na bato, tozalaka bien na bato mpo eza important. So swai na moto lelo na ntongo, moto wana poko akufi, bato baotala yo, ocomprendre, eh? Bato baotala yo mpo ah, yo oswane na ndenge nini, ye na poko akufaki, ye na poko akufi, oswani na ntongo, na poko akufi. Donc c'est ça, yango tozalaka bien na bato mpo toyebi te. Mpo omoni Diana esi akei, ye mosusu bapardon mosusu, moto mosusu alingaka asenga ye, aosengi so mpona esi akendaki. Donc yango tozalaka bien na. Et puis bafille, bamama esi bokoli déjà, baage esi epusani makasi, botika bavie. Moninga azwi chance mwa mobali moko boye, bokotaka cuma neti bafifi obengaka Hervé, oyebisaka bamakambo. Fifi aza na Turquie te, akota poto te. Oh. Par rapport à makambo wana, akota poto te? Akota poto te, mpo ye asala Diana mabe te. Nzambe apermettre te, aozonga na mboko. Aozonga, soki akota nayebi te, mais te, nga mpe natie mpena point, akokota te. Oza bolakeli vraiment ya te? Te, nakolakeli mabe te, mais akokota nde te, akokota te, akokota te. Voilà, comprenez que ça se passe comme ça, on est avec des patras. Lui, il est toujours comme ça, sola, sola, vraiment, qui n'a direct, na ndenge ezo continuer okende. Siko par rapport ya matanga ngoka wana, parce que et ça un peu moi pas si artiste et comédien, c'est comme si bazo kipe yango vraiment mingi te, nayebi te. Des patras, est-ce que déjà yo pe otie moi misu na sur yango to otalaka na musika? Te, baokipe yango te, mpo ah, ta mabe, baokipe yango te, mpo eloko ezali problème, eza problème apa makasi. Mpo ngai nanga boye, nayebi nanga moto abomi Diana, mais koloba boye te, faut nazala na confirmation moko quelque part susu mpo Tosala kasi boye, tosala je moko boye mpo baotala biso bacomprendre. Te, je te, eza mama je te, naosala nde émission, yo osala baje. Tosala eloko moko boye mpo bacomprendre eloko nini tolinga tosala, parce que yo banda eloko moko, Fifi okota nde poto te, akota te. Elobeli noseke Fifi moto asala mpe makambo wana? Te, elobi te. Omoni ndenge aza boye, Nzambe asalelanga makasi. Donc naosentir neti Fifi ayebi mwa likambo, neti ayebi te, mais on dirait ayebi, ayebi makasi. Mpo message na ye te, nakosala ye message te, mpo ah, Fifi te, esi age epusani, aluka nde libala, aluka libala makasi yaya. Mibala bato mabe, aluka nde libala makasi ya ye moko, ya mbala ye moko. Est-ce que azalaka mpe na ye te? Ah te, nandimi te yaya. Bana ya 20, ba 25 babimi ya ye si age esi eki nango te. Akozala nango me ya mutu ndenge ezalaka kodefa, mais akozongisa. Aluka adefaka na oyo ya Diana. Te, so ofundi déjà moninga epa mobali na ye, c'est que eza déjà ke ozala miso epa mobali wana. So babima, so babima te, ngai moyen toyeba eza te. Oyebi ke nakoyoka okoloba, c'est comme si tu as certaines choses à dire, mais olinga no kaka koloba te, neti kaka ozoboma moto mpo obimisa vraiment bamakambo oyo eza vraiment important. Te, nazobimisa nyonso te, mpo naza mpe na nyonso nanu te. Oyo ndambo na nango nde naobimisa, mpo ngai nalobaka vérité, voilà. Voilà, nous continuons toujours avec des patras et nayebi te na minute oyo sikoyo so eza na eloko moko oyo okosenga na baartiste comédien bango nyonso, ekozala nini? Batika kobomana et puis baluka mpena Nzambe asolo. Jalousie eza mpena kitoko te. Donc batambola bien, hein? Boyokani to bolingo emonana kaka te na bafeti, na bamatanga. Là, c'est pas bon du tout, mpo na matanga Diana omona baosangana, mais ntango matanga ekende, baeminemi ezongi te. Bolingo mpena esoli mpena efo emonana te. Kandi bayaki wana, bameme mipema mabe ti, mipema mabe eyaki yango mpe meme mpe ya Diana susu. Mais oui, na ye te. Mais tomonaki moto ayaki, ezalaki ya Gabi, bazalaki Aida na sœur na biso mosusu. Aida oyo wapi? Aida waka, Aida Kapilas. Nani? Aida Kapilas. Te, nayebi ye te. Nga mpe bon, natala mpe théâtre te, mais olakisa nga photo na ye, ya miso nakoyeba ye. Exaucé Movubi, nayebi te makambo ekomokende mpena mwa genre Aida ajoua lokwa ya kizengi, omoni fille moko asala. Te, nayebi ya Buyi, nayebi ya Buyi, ya Buyi Buyi, ya Buyi nayebi ye, Buyi Buyi nayebi ye. Nani su wana oyo ya mobali nani? Mayonnaise ya mayo, oui, nayebi. Mais bamosusu wana mpenza nayeba yango te. Caleb oyebi? Oh, avi nanga kai, bon, c'est mon papa. Ye moto asalaka nazala moto akabelanga ba 500 wana pa papa. Alingaka boma ye mpe batielaki ye poison te, alingaka boma ye. On va arriver sous na likambo wana, tosisa no o Sinark mpe oyebi baacteur baka kuna. Mon papa Levis, hein, nayebi masanga Kiodo, vrai comédien, Kiodo wana mpena mon pote, ye moko Caleb Tukebana, donc yango wana. Oyo pa joueur alokwa azalaka plus mwasi ya Kiodo, kasi ye wana nde Aida. Nani te, nayebi kaka pede nada wana mpena master motu na ngai. Voilà, nous n'allons pas toujours rester là parce que abi ayebi Aïda te. Ayebi Aïda te, donc Igor abi ayebi Aïda te. Ça n'engage que lui, hein, et puis toi toi na eloko mosusu ça te pour abi ayebi te. Nous allons parler un peu sur les dossiers ya poison ya président Caleb. Lisolo yango wana, mpo nini ki motema mabe yango kaka tobetela lisolo eza mpa baartiste comme? Kasi wana oloba te, balingani te. Neti Caleb naza na azwa, Caleb azwa vie parce que jalousie kaka, toleki mbeka mpo esi azwa vie, biso tozwa te. Yango balingaki basala neti kaka, mais poison mpe esi esimbi nango te. Eza ye, soki obimisi teke eza yo, mpo nganga na nga akosaka te. Soki obimisi teke eza yo. Kombo nini? Nani tokozwa kombo? Kombo kafi wana kaka ye wana, ngai nayebi na ngai ye te. Oyebi kombo na ye te? Nayebi mpe te, nayebi te ya solo, mais na confirme kaka mpo ozali na mposa aide, nabi kaka eza ye, mpo ye esi abimaki te. Kombo nde nayebi te. Batiaki na internet, babeki eza ye, ameseke eza ye. Mpona osalelaki en commentaire? Te, internet ekosaka te. Omoni réseaux sociaux ekosaka te, bamona te, bakokosanga te. Bon, nasalaki yango video te mpo papa ayebisi ngai: "Igor, Nzambe akosunga kosala yango." Mpo osala yango, makambo ndenge esa makili makasi, ayebisi ngai nga oboma moto. Mais fille wana, soki bapubliaki ye, ah, seke eza ye, hein? Mais oui, sikoyo ndeni bakopublie yo, pourquoi? Donc seke eza yo, Nzambe ayokeli kaka mawa. Et puis voilà, c'est ça. Voilà, nous n'allons pas vraiment beaucoup de prendre le temps parce que tout ça dans ma salle et puis on a d'autres programmes à faire. Et toujours un moment na na makambo ya Diana wana siko ya Gabi. Nde masolo ezolobama awa, ya Gabi afinga Diana mabele manzombo boye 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 boye. Ntango tozongisa babiloko wana. Ya Gabi afinga Diana, hein? Ah bon, c'est comme une mère, hein, azo lobela mwana en croyant que mwana azaka mwana moke, nzoka mwana esi akolaki. Donc c'est tout simplement ça. Mais oyo ezaka le plus important, c'est bango bayokana na bango déjà. Esi bayokanaki yango wana, il faut koyokana ezala po lelo neti kaka mama bango soki epuis epai ya Gabi, ozo comprendre. Donc ezaka mawa mingi, Isaac, parce que ah, Diana vraiment mawa trop, hein, mawa trop. Donc po Diana mpenza azali mpenza moto aprompt te, hein. Diana mpenza oyo, Diana aleki aswani kaka ye kaka de base kutu déjà azali na moto ya. Donc Diana koswana vraiment impossible, mais bato kofinga ye lelo bakomolele susu. Donc ya Gabi, problème ya Gabi na Diana ezalaki en travers. Bon, nayebi te s'il y avait anguille sous roche, hein, peut-être eloko moko ezalaki ke esa epelisa so ya Gabi, mais oyo ngai nayebi ebandaki na mama Gaeta. Bon, esi esila ye déjà, bayokanaki. Et puis oyo ayebi kaza responsable nango, conscience ne eyebi quoi. Donc ye na Nzambe na ye, ka Nzambe aza zoba te, aojuge motu wana. Voilà, Nzambe aojuge motu wana kaka ndenge euti koloba wana. Liwango mpe tomona ngo kaka mwa molili ndambo. Parce que nayebisaki molili eza, molili eza makasi, noir moko eza quelque part. Noir ezali mpena, babomi ye. Ngai na ochange version na nga te. Lokuta AVC wana eza kaka ke bamasque, mais esi aliamaki déjà te. Lokuta, aliaki te. Te, aliaki te, lokuta. Bakisi, lokuta, aliaki te, lokuta. Bakisi te, bakisi mosusu baperfusion mpo ayoka nzala te, mais potopoto na lutu vraiment lokuta, bakusa na bango, lokuta. Est ce que okende hôpital ezalaki vraiment moyen moko ya malamu, ou soit yoke koluka bapasteur? Te, kokende bapasteur ndenge eza na bien omona, mpo ngai namoni neti bawelaki video, bawelaki neti émission ya YouTube mpo etalamaki. Mpo nga mpena soki nazali mpena mpenza nga oyo nakende epa pasteur na biso, mpo video YouTube elingaki, c'est-à-dire que bavideo elingaki esalama nango après. Oyo ezalaki d'abord plus important, il faut bakende d'abord epa pasteur. Pasteur asambeli bango, baweleli hôpital. Hôpital baza na posa na bino te, mpo bamédecin baza na agréé, baza na plus compétent yango mpo babikisa Diana quoi, enfin basoigne, mpo moto abikisaka eza Nzambe. Bango bawela ye kuna. Bon, nayebi te soki ezalaki par vrai amour, soki mpe kaka na ndenge kotiola, mais ngai nayebi ke ezalaki nango na ndenge ya mabe bakendaki kuna. Est ce que bato bakosangana vraiment mpona koke koluka bolamu ya moninga na ndenge ya mabe? Oh mais oui, bakeba na vie na ngai. Babi wana, c'est mon père Caleb Tokebana, aboni ngai na bango te. A président oyo eza basuka okofinga, bango bayebi déjà. Oyo eza basuka okofinga o poison, nayoka so te, po yebisa apekisaki nga déjà. Ego moto, mon fils, esa po ye apekisaki. Oyo eza pema mbala suka mpenza. Mais Fifi Miel mpena wana charge na moto yana, esi akufi, osenga pardon epa nani? Asenga pardon epa nani? Soso abiasenga mpe biso nyonso pardon, babino oyo bafanatike, bato. Longo na makambo, asenga pardon, asali asenga ebemba Diana mbote kuna. Bon, bref, nabwaka babi fe nakomi na liste. Babi Élysée Mofolo maîtresse, babi maître Roland Mayoka, babi na kati ya Rosibal, babi flat, flat alliance, maître Roland Mayoka, babi mama, mama Joséphine na Hollande, na ville ya Laye. Voilà, babi mama babi Shagi, mama Bradley na trois, autrement dit vase d'honneur, hein, babi Darcel Simbumbi na Maroc, Chris Makari, Jojo Katalai, babi Levis Kaba, bambote ebele, babi Emmanuel maître dinosaure, babi Elvis Lerambo, hein, babi Nathan Bolema, Diane Kiamwanga, makope na moi, hein, il faut na bandela Diane Kiamwanga, babi Sarachita Mobele, motema affirmé Mobele, hein, donc voilà. Donc bambote na bino yango wana, mama Joséphine, hein, merci beaucoup. Et voilà, moi j'ai dit comme ça un grand merci à maman Kabibi Mwamba, la maman présidente de tous les mamans autorités. Et je vois comme ça maman Godelive Moussi Nzambe à volant. Et pourquoi pas dire aussi un grand merci comme ça à Christian Mokoko depuis les États-Unis. Une dernière chose, hein. Voilà. Une dernière chose juste, Fifi Miel. Soki penza moi bolingo ekozala mwa moke aya olela Diana. Voilà, comprenez que et Igor Abi, Fifi Miel aya kolela Diana, donc toyebi te so mpe akoya to akoya te. Et voilà, quant à moi, je vous dis comme ça un grand merci. Vous continuez toujours pour s'abonner massivement à Feza TV RDC, cela nous fera énormément plaisir. Retrouvez-moi prochainement dans une nouvelle émission, dans un nouveau numéro. Et c'était comme ça. Exaucé Mouvoudi derrière la caméra, Jack Kanangi à la montage. Un grand merci à Bella Dinganga et aussi à toi Cordon, Trésor Walukonka. Ciao.